Bien-aimé, topesi bino mbote bezwami bisika nyonso mpona kolanda biso na tango na cadre ya émission na biso La Rosée du Ciel. Tozwi ntango mpo tokoka kobondela lolongo na biso lokola toyebi malamu tolekaka na espace na biso oyo mpona kosambela Nzambe, mpona kotia loba na Nzambe mpe komema connaissance na libota na Nzambe aussi, na ba-interview na ba-entretien, na cadre ya partage toujours mpona édification ya peuple de Dieu. Mais le lot okuta na cadre ya losambo, bon avant tobondela tokoka kozwa mwa minute moke exhortation pour epouser ngai na yo tosambela pe kembisa lisuko ndima na biso tolikia malamu na losambo tozali kosala epa na Nzambe. Kasi avant tozwa exhortation na biso pendant quelques minutes alingi tobondela. Père, merci pour ces instants. Nous voudrons les recommander entre tes mains. Nous prions que ta main soit avec nous et que tu bénisses tous ceux qui nous suivent en ces moments. Et que cette parole, Dieu, qui descend sur Dieu, soit une bénédiction pour ton peuple, au nom de Jésus. Amen. Dans Matthieu chapitre 21, Matthieu chapitre 21, un seul verset, le verset 22. Matthieu 21, un seul verset, le verset 22. Nous lisons au nom de Jésus, il est écrit: tout ce que vous demanderez avec foi par la prière, vous le recevrez. Tout ce que vous demanderez avec foi par la prière, vous le recevrez. Le thème que j'aimerais partager avec vous pendant 5 à 10 minutes est celui-ci: ranime ta foi. Ranime ta foi. Bien-aimé, verset Totangi, c'est un verset qui parle de la foi. Mais ce qu'on dit verset Totangi, attentivement et le monanga, donc awa Yesu penza azali koloba, bi azali ko exhorter ba disciples ba moni miracle salami na nzete ya figue. Na kate tonnement na bango, nde Yesu akobimisa malobo pe akoloba na bango: tout ce que vous demanderez avec foi par la prière. Tout ce que vous demanderez avec foi par la prière. Bien-aimé, la prière, je l'ai toujours dit, c'est la clé. Et na zongeli kolobete, la prière doit toujours être associée à la foi. Personne ne peut prier sans la foi. Si tu pries sans la foi, laisse-moi te dire, bien-aimé, kokoi sangomba oyetelemi liboso na weza problème te. Kolongo la difficulté za liboso na weza problème te. Ko remporter ba victoire na ba kombo etelemi liyo eza problème te. C'est question de nous approcher de Dieu. Mais la Bible dit, lorsque nous nous approchons de Dieu, c'est Jésus qui le dit, nous devons nous approcher de Dieu par la prière avec la foi. Pourquoi cette parole? Parce que Jésus sait, ce que tu as kondimate, liboso na Nzambe, tokozwa eloko tozali kosengate. Bien aimé, ce que zo pousse n'est pas na Nzambe, ozana foite, eloko zo luka okozwa ngote. Mais cependant, le lezabana na Nzambe belé, bakwe déjà kao. Kondimase bungi, makase se sili, poete ba komba eleke beli. Bondo ki alibote telemi makasi. Ba problème eleke beli bazo komituna na obima ndenge nini, na kosala nini, na kolonga ndenge nini, na kokende wapi, na monana ne bien-aimé, mutu moko azana solution na ba problème na biso eza Nzambe. Ce que tu pousses n'est pas inaye, Nzambe wana a décevoir bisote. Bible lobi na Romains chapitre 10 le verset 11, batonio so oba croya kanaye, bazalaka jamais confie. Quel que soit degré, quel que soit problème aux anango, ce que pousse ni liboso na Nzambe wana, okotika la jamais kozala confie na vinayo. Nzamba Bible, c'est un Dieu miraculeux. Oyo ayan lo kabisu, soko zana foi. Na kata prière na yo, tu recevras et loko yo ozali ko senge pa na Nzambe. Bien aimé, oyebi na kata Bible na ngai nazo tambola na ordonnance moko, ordonnance ndeko moko ya mwasi akumi muka zuizemi pezemi à 3 mois. Nous avons en pleine prière. L'un de mes pasteurs, ndeko na ngai pasteur Ntingi, Nzamba pesier grâce à parole de connaissance, amoni li papa ndeko wana. Tanga ayebite ke li papa ndeko wana masimbi li papa na maboko. Per le bikolo li papa oyo.
nzamba ebisinga zana zemi ezana 3 mois mazana menace avortement kolo li papa bimi pe akobete pasteur osambela pona ndeko na poussene pana ndeko na kotuna ndeko zwit ozozwa kisi alobi passer na zana ordonnance boto komelanga yango pa gynécologue apesi une ordonnance na bisi na zui ordonnance. Nous avons prié le Seigneur avec foi. Penebisi kende. Ba kisho ko melango to ko somba ngo soute. Tension ezala ki toujours ba 16 et comme ko inquiété na mobali, ko inquiété na ye et comme ko inquiété même na médecin parce que tension etikalika ka stable na niveau wana ezokitate toujours 16. Mais médecin yebisi o komi na risque d'avortement et ce jour-là na bisi pesa biso ordonnance wana na ordonnance na tiena kata Biblia nanga la Biblia nanga nous avons invoqué imploré le Seigneur et la sœur est partie depuis ce jour-là to keko mona ya lobi banda mukolo wana tension nanga et comme 11 et bascule kalisute. Bien aimé, la prière fonctionne avec la foi. Si tu veux recevoir quelque chose de la part de Dieu, priez. Mais il faut prier avec foi. C'est le Seigneur qui le dit. Tout ce que vous demanderez avec foi par la prière, vous le recevrez. C'est-à-dire, okozwa kakate atosambeli soko fo ezate okozwa elokote. Mais cependant, bien aimé, ebele na batu déjà foi na bango eza par terre. Ata sambeli meliki ase kenda. Ata sambeli me makambweleki tellement ebele azomonelo kakusala lisusu te na tongwa lelo na ye na quelques principes pour na nzambe a ranimer foi na yo pour koka aussi kozwa succès réussite na makambo yo etongisi bomona. Bien aimé, tant tolobi ranime ta foi, c'est-à-dire c'est donner de la force, donner de la vigueur. Et si ka foi est comme qui par terre, nous avons croire les sous-soutés, nous avons dit mal les sous-soutés, nous avons mis ko basculer, bandeko ebi na kata monde na biso foye ba ete bandeko biloko nyonso koyeko pa na nzambe soko foi ezate okozwa yango te. Mais il faut faire très attention foi na yo basculer te. Hébreux chapitre 11 verset 1. Asungi biso ko démontrer que tout ça a besoin, il y a une foi, mais une foi ferme. C'est-à-dire à taba betiango ba fimbu ate zuiba secousse foi ngo ko tikala stable et ko bouger te. Foi wana yango eza capable ya ko répondre, ya ko zabioner pa na nzambe, yango eza pe capable ya ko produire ba miracle. Mais bien aimé, comment ranimer ta foi? La première des choses, il faut toujours se rappeler de ces échecs et les confesser devant Dieu. Se rappeler toujours de ces échecs et les confesser devant Dieu. Se rappeler de ses fautes et les confesser devant Dieu, voudrais-je dire. Se rappeler de ses fautes. Pour se rappeler na bambeba oyo sali pe ko confessa ngo liboso na nzambe. Bien aimé, parce que soko bambeba wana oyo nga nazo sala oyebi des fois bambeba mingi to ko sala ke ko fragiliser ka pe foi na biso. Mutu azali ko sambela mais eloko wana komi lokola miroir liboso na ye. Chaque fois alingi a s'approcher liboso na nzambe bambeba wana telemi pe fragiliser ye. Oyebi ke lobi oyibaki, oyebi ke lobo bimaki na mobali na batu, oyebi ke lobo fingaki, oyebi ke lobo tukaki, lobo salaki boy. Chaque fois qu'il veut s'approcher, le problème est là. Mais miroir ya faute wana ya meba wana etelemi liboso bandeko et ko empêcher yo kozwa faveur et ko empêcher yo ozwe yano parce que mebo etelemi liboso na yo et fragiliser déjà foi na yo. Bien aimé, bambeba wane kozana na base à faiblesse ya foi na yo. Il faut qu'on évite. Il faut qu'on évite. Parce que ce que telemi et que salamabe pe on dit matange limwe à cause mbeba wana ou cause ya noté. C'est pourquoi pour ranimer foi na yo,
il faut toujours se rappeler de ce que tu as fait et le confesser devant le Seigneur. La Bible dit, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous pardonner et nous purifier de nos iniquités. Ce que tu pousses à fidèle, il y a qu'on limbisa, qu'on pardonne biso, il y a qu'on justifie, qu'on purifie biso, n'a pas ma bena biso nyonso. Ce qu'on zambe à limbisi, ce qu'on zambe à pardonner. En d'autres termes, c'est que Nzambe a créé. Na tango wana nyonso koloba. Nandimi ete kondimano etelemi debu, pe nyonso koloba, okozwa eyano epa na Nzambe. Et loko na mibale, pour oranime fwana yo, il faut toujours s'appuyer sur les promesses de Dieu. Il faut toujours s'appuyer sur les promesses de Dieu. Comment ranimer ta foi? S'appuyer sur les promesses de Dieu. Bien-aimé, des fois, nakata bomo na biso, makambo comme un rappel compliqué. Mais ce que tu dois comprendre, c'est que celui qui nous fait des promesses, c'est Dieu. Bambonge, ba problème, oyezo comme la yo, et les mbisate fragilisé foi na yote. Mais yebani ninzamba lakaki yo. Yebani ninzambe alobaki na yo. Sache-le que le Dieu qui t'a promis, le Dieu qui t'a parlé, n'est pas un homme. Il n'est pas aussi non plus le fils d'un homme. Azamutute, azape mwana na mutute. La Bible dit, ce qu'il a dit ne le fera-t-il pas, ce qu'il a déclaré ne l'exécutera-t-il pas. Oya lobaki wa lakaki akopia yango. Bien-aimé, tango nyonso o komina suka kondimano se fandi na sima. Rappelle-toi de ces promesses de Dieu. S'appuyer l'icône na ba promesse wana. Nzambe oya lobaki. Sachez-le que Asa un Dieu fidèle. Bien-aimé, la fidélité de Dieu se définit par rapport à sa nature. Hein? Asa Nzambe, Asa kamutute, soka loba kokiso. Eloko elinge lembisa kondima na yo. Malobo elingo lembisa kondima na yo. Zonga na onzamba lobaki bilaka na ye. Eza lokola miroir bandeko. Soko batu balobaki, so batu balakaki yo. Batango bakoki ko wanga na maloba na bango, bakope ko kufa na bango. Mais Nzamba wanga na kamaloba na yete, Nzambe pe akufa kate. Bilaka na ye eza éternel. Nzamba Bible c'est un Dieu éternel. Oh, c'est merveilleux. Tango eza tenelenge na fongola, likambwa mokwa wa monene sur la divinité de Christ. Pour Nathalie Sabiso makambo na nikoloba, mais je crois na batango na biso koya tokozanga te kolobelango. Dieu est fidèle par rapport à sa nature. Na kati na bonzambe na ye akosakate asa fidèle. Dieu est fidèle par rapport à sa parole. So aloba ki akosala. So ko moni olembi kondime komi déjà ko soit ba marteau bien-aimé s'appuyer na ba promesse na ye akotika yote. Ato moni ba tunos ba abandonner yo. Ato moni bitumbeye makasi. Tu te sens seul sur le chemin. Rappelle-toi qu'il avait dit ye penza lobaki nakotika binote nakozala na binotango nyonso kinosuka na mokili. Ato moni penze ete nakokite zonga na kati na maloba na ye azalaka mutute azalaka Nzambe na nature na ye akosakate. La deuxième des choses, la fidélité de Dieu. Bien-aimé, c'est par rapport à ses alliances. Bien-aimé, anangina loba, il est important na vie na yo ovanda kana Nzambe na kat na alliance. Yekola kovanda Nzambe na kat na alliance. Yebaka kotonga ka alliance no na Nzambe, yebaka nyonso pe tango nyonso na vie na yo ko renouveler ka alliance na yo elongo na Nzambe. Sa Nzambe azongaka akanisaka baboyo kanina ye. Il y a des choses au kokoswa. Il y a ba komba musoko longo ko bima na kata ba komba wana
kaka sokoza na 4 na alliance na victoire oyebi bandoki ya famille bazo combattre yo ba réunion zo salama na famille na yo tant musu bazo kota na ba alliance na bato mususu na bandoki musu ya balabala quartier azane ya balabala mazana posa ka bako isayo ake ko sala alliance na muta famille azane ya famille ana posa ko iso bazo bake ko lu esiko kenda kawana bake ko sala alliance kuna kaka poyo et toi tu veux vraiment biman na kata combat wana sans alliance je voudrais encourager quelqu'un en vie au vivre dans Nzambe na kat na alliance tolingito sambela mais tu can ajouter ces 2 éléments sur comment ranimer ta foi bien aimé oko ranimer foi na yo en faisant confiance na liloba na Nzambe tiens confiance na liloba na Nzambe bien aimé la Bible dit la foi vient de ce qu'on attend. La foi vient de ce qu'on attend. Na yebite maloba nini oyo yo yo kaka. La foi vient de ce qu'on attend. Romains chapitre 10. C'est un verset formidable. Laissez-moi vous le lire. Romains chapitre 10. Sur le verset 17. Romains chapitre 10. Verset 17. Ainsi la foi vient de ce qu'on entend. Et ce qu'on attend vient de la parole de Christ. Ainsi la foi vient de ce qu'on attend. Et ce qu'on attend vient de la parole de Christ. Bien-aimé, soko liloba na kati na yo ezate. Hein? Elingo lobete kundi mana ose lali. Et c'est quoi? Et le que copie à force. Et le que ranime foi na yo, c'est la parole de Dieu. C'est pourquoi il est important na vie na yo. Oye ko la tango nyonso ko tanga lilobana. Médite la parole de Dieu. Prends ton temps. Tanga lilobana. Plus ozo tanga liloba. Bo moto ya kate so ya makasi. Pe kondimano so kola. Kondimano so telema debout. Zwa tanga koyoka kaliloba na Nzambe. Plus ozali pe koyoka yango, plus kate nezo kola. Bo moto ya kate. Kate bo moto no na kate ezali kokola. Pe kondimano ezali kotombwa na lisusu koleka. Ato koya kikao. Mais lilobo so yoka. Lilobo so tanga. Ezala makoki pe na nguya. Ya koyeba ko ranime. O eza foi na yo. Na yebite yo tanga kanini. Na yebite yo yoka kanini. Mais na yebise na yepo na yebisa yo ndengwana. Et plus tu médites la parole, plus tu écoutes. Bien-aimé, c'est important. Pe kosunga yo. Okoka. Kubondela. Pe kozabiano. Koute pananzambi. Comment ranimer ta foi? Le 4e élément, c'est la prière. Bien-aimé, pour ranimer ta foi, il faut prier. Bien-aimé, plus nous nous approchons de sa présence, bien-aimé, na présence na ye, nzambapia kabiso na biloko to imagina kate, na présence na ye, nzambapia kabiso ta oyebi bandeko, yangwana soko diable atie mutu na kata piège pour abebisa ye, asala ke fort abunda kabandeko, pour alongola ka mutu na sala makasi, asala musika na nzambe, parce que plus mutu azo poussa na nzambe, na présence en Nzambe, plus pe Nzambe apesaka moto na makasi, plus pe kondima ya moto na yaka makasi, et comme plus moto azopusa na sa présence en Nzambe, plus c'est ça la kete moto bana ko croire, bana ko ndimete l'impossible liboso na Nzambe ezalaka te. Plus moto azopusa liboso na Nzambe, plus pe foi na ye ezomata ba degré, plus pe foi na ye ezokola. C'est pourquoi na kata mondo komona ete bato mususu bazoko tergiverser, mais ba mususu bazo telema ngwi na kata foi par rapport ya bomo yo bazali komema muto ya sambe la kanzambe abanga ka ba danger te, muto azalaka nyoso na sa présence en Nzambe abanga ka ba ndokite, muto telema atano na sa présence en Nzambe akima kama kamate, parce que Nzambe amatisaka déjà foi na ye, amona kama kamususu wana te, mamona ka ce que Dieu est capable de faire. Nazobi sana muto ya zolandanga lelo ozwili bakwa kolandanga eloko yo wana ezotungisa yo nangina bisa yo matisa seulement foi na yo, matisa kondima na yo. Bien-aimé, Moïse Palonga Kabola mer rouge, Moïse n'avait que besoin de la foi.
abika bata ebele akoli na nzambe ye koli kolukelongi na nzambe kolukelongi na nzambe dimension ya foi na ye emata de telle manière danger moko liboso na ye etikala lisusu kozala te. Bien aimé, nalingi tosambela eloko mosusu ekomatisa ekoranime foi na yo ekopima bomoi na foi na yo eza libondeli eza eloko tolingi tosala olimbisa nasukisa na likambo oyo ya suka likambo ya suka. Comment ranimer ta foi? Bien aimé, c'est servir aussi des expériences des autres en se servant des expériences des autres. Comment ranimer ta foi, bien aimé? C'est en se servant des expériences des autres. Hein? Bien aimé, obina kata Bible bandeko. Élisée akoka kokwea kaota na komi liboso ya Jourdain. Naba na ba prophète bazotala ye. Miso na bango etelemi wana pe ezotala Élisée pardon. Jourdain yangwana aleka. Mais Élisée s'était servi de l'expérience de son père. Oki na kata prière na ye a invoqué mutu mususu te, mais a invoqué le Dieu d'Élie. Il a vu ce que Élie a fait. Tama komi liboso a problème et matisi kondimana ye. Ah le bandeko nzambe ye moko alinga ka zongisa kutu même Josué na kata expérience parce que Josué atambola na Moïse. Mais Moïse azali susute. Mais nzamba yebaki ete Moïse Josué a succédé ye a okuta na ba problème. Ba problème ko lembisa foi na ya koki ko banga. Mais nzambe alinga ka zongisa ne expérience ambia Moïse ayebisa yete ngande munazaki na Moïse na kozala pe longo na yo. Et c'est Moïse, c'est Josué a vu comment Moïse a séparé la mer Rouge. C'était une expérience. En un certain moment, comme il est à mer, je suis à Bangal sous-souté. Aïbissa na peuple, préparez-vous. Dans 3 jours, donc on est journée. Bien aimé, il faut que nous se servir dans l'expérience. Nous souci à battre. Et que sunga biso. Et que sunga biso. Ofandi otelemi na kata problème oyo maternité comme ko embrouiller yo maternité comme ko tungisa. Bien aimé, rappelle-toi des expériences des autres. Tu n'es pas la première personne à connaître le problème one. Na kata problème à difficulté maternité, tu n'es pas la première personne. Miroir eza liboso na yo Sarah zawana. Rebecca zawana. Rachel zawana. Elisabeth zawana. Okoki ko s'appuyer ko se service na ko se servir na expérience na bango nzambo ya salaki na bango akosala pe na ngai l'expérience wana ekoranimer foi na yo. Bien aimé, tolingi to sambela mwa moke na ninga kina pesa exhortation yo pe sunga yo mais na yebisa yo ete yo teleme esika moko zobanga kondimase kwei-kao tika to telema nzamba Bible a relevé yo apeso makasi. Rassure-toi que dans Nzambe batu bakoyaka te. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Tika tokanga misu tobondela Nzambe elongo. Nzambo yo Nzambe malamwe. Nzambo yo Nzambe malamwe. Nzambo yo Nzambe malamwe. Nzambo yo Nzambe malamu. Nzambo yo Nzambe malamwe. Nzambo yo Nzambe malamwe. Nzambo yo Nzambe malamwe. Nzambo yo Nzambe malamu. Atabitumba tokolonga. Atabitumba tokolonga. Atabitumba tokolonga. Atabitumba tokolonga ye. Bien-aimé nalingi tosambela Nzambe tozana minito tozana ngo toko utiliser simplement force ya maloba na biso par la foi poto ba kolonga liboso ba kombo etelemi biso. Nalingi to banana no kotombola Nzambe ko pia Nzambe merci pona libaku pona tamba pesi biso tika to bona na kombo ya Yesu Kristo to peso merci Nzambe na bomoi.
opeseke biso libaku nsima na exhortation ko s'approcher les sous na pene na trône na yo nzambe liboso ya trône ngolu na yo kobondela yo zwa lokumu yo okoyokaka mabondeli okoyoka biso zwa lokumu yo okoyanola mabondeli okoyanola biso na ngongo kolo topesi yo matondi pona ndimi ete ebele na bato bazwi libaku akolanda biso otelemi obelemi wana mpona koyanola moko na moko. Merci nzambe mpona bikambo ozali kosala na nzela maloba oyo. Merci nzambe mpona miracle ozali koopere na bato bazali kosemba elongo na biso. Nazali kondima ete na rien ke na kati na espace oyo kolo ozali kosala bikambo ozali kosala miracle ozali kovisite mabota na yo honneur gloire ezonga epai na yo poza tata na kombo na Yesu. Bien-aimé kende kosambela nzambe belela lisusu rene na ye na kata ndako na yo rene ne na vi na yo rene ne esika ozali nalingi bokonzi ya nzambe rien ke bokonzi na nzambe na vi na yo rien ke bokonzi na nzambe na mosala na ndako na baprojet mpe na bareve na yo ata eteni ya misala satana ekota te ezwa esika te banda kobela rene na nzambe tobonde na kombo na Jésus. Yesu nasambeli présence na yo trône na yo rene na yo nzambe ekoma mabongo Jésus tango nyonso tozali kobondela tolobaka ete tata tika bokonzi na yo eya rene no ekita na ndako nyonso ezali koluko na ntango oyo na mabota nyonso na bana no nyonso oyo bazali koluko na ntango tate elongo na biso esika bazali nkembo ekita yawe soko nkembo ekite kofongola makambo soko nkembo ekite kobikisa soko nkembo ekite korestore soko rene no ekite korestore ata na makambo ekufaki soko rene no ekite korestore ata na mabale ekufaki soko rene ekite korestore ata na misalo ebebaki yaka na rene yaka na bokonzi soko rene ekiti baba ekorestore ata basante ekorestore ata mabota yawe na nguya tozondima sokiti tozondima ezoloza elongo na biso tozondima obelemi na ngongo mpona kosala bikamwa elongo na biso na kombo na Jésus-Christ. Bien-aimé tolingi tosambela lisusu. La Bible dit la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Batuma be o bazo détruire ba vie batu bazo sala obele lolemo. Bazali koloba, bazali kosaka. Na libaku moko tozwi na tango yo. Na lingi o sala otala rétroviseur a vie na yo. Libota no komezo tambola, vino komezo tambola. Nyonso zo vivre ezaka conséquence maloba. Ya bondoki ya libota. Tata mwasi alobaki, noko alobaki, mama alobaki, kopa alobaki, tolingi ya alobaki. Mais bien aimé, tozana nguya toana makasi koleka bango. Notre alliance avec Jésus-Christ est plus forte que oya bango. Banda ko utiliser kaka maloba na yo. Ni mette na lo lemo nguye sali. Banda ko longola, banda ko effacer, banda ko détruire maloba nyoso mabe. Eloba makina moy, eloba makina butu. Oyeboye batale banda ko effasango na kombo na Jésus. Père éternel, na kombo na Jésus. Nazoko effacer maloba nyoso mabe. Oye loba makini kolo na bana na yo. O bazali kolanda na nzambe. Esika bafandi na bafotei na bango. Moko na likambo na ye. Nana loba kili kolo na ye. Nana zwa kibokonzi likolo na ye. Ezala tata mwasi. Ezala noko. Ezala koko. Ezala famia tata. Ezala famia mama. Osi baloba ki bakolia. Obasi baloba ki bakoboma. Osi baloba ki bakobebisa. Maloba na bango eza effacé. Maloba na bango ekwe na kombo na Jésus. Na bonde lio na kombo ya Yesu Kristo. Jambe na bikama. Maloba na bango eza effacé. Eza annulé. Eza neutralisé. To kwa isi rende na bango. Peut to proclamer alliance na biso na Yesu Kristo. Na yebete nzambe. Makile tangane kulusu eza makasi koleka alliance na bango. Par ton sang Jésus. To yeko effacé. To yeko détruit. To yeko effacé. To yeko détruit. Ma pacte na bango. Koufe kokota te. Malade kokota te. Blocage koya te. Liwe koya te. Sécheresse koya te. Na kombo na Jésus. Stérilité pe koya te. Baba telema. Défendre cause na banana yo. Posa nzambe. Na kombo na Christ Jésus. Na lingyo sambe la lisu bien aimé. Banda kende ko condamner notre nyonso mabe oyo lota. Kende ko condamner piège à Satana. We telema kiliboso na yo. Butola la ba cauchemar. Lokola batu bazolanda yo. Oko sambe la nzambe.
condamné bandoto amabe pe déclarango kobanda lelo bandoto nange komi akitoko babutu nange komi akitoko to sabe na kombo na Jésus alléluia bandoto nyonso amabe ennemi alatisaki na vie ya bana na yo père na condamnango na kombo na Jésus papa na condamnango na kombo na Jésus na kwesi na brise na détruire yango na kombo ya Yesu pe na tatoli restauration ya babutu ya bana na yo restauration ya babutu na bango bazwa kimia na libota ya tata ya mama obazoluka yo nzamba confondre bango nom de Jésus alléluia kende kosambela siko kende kobebisa ba agenda ya satana pe loko nyonso mabe bakali na vie na yo zongesila ngo bango tatola ekokomela yo te okovivre yango to okomona yango te nzamba bible atambola na yo pasalo bikamwa bodela na kombo Yesu Kristo na ye ko anile pe ko renverser agenda nyonso maléfique esika bakondana ki mwana na zolandanga kaka nde na tombo loboko nanga likolo agenda wane yamba moto agenda wane sika oye sinama na famille ya papa oye sinama na famille ya mama e yamba moto na kombo na Jésus agenda maladie chronique eziki na kombo ya Jésus oyo siba sinya ki pacte na bango pe barobake tango na yo yango yo kende oko kende te poko kufate malheur bakana ki na vine zonge la bango pasi bazokana butumo na vine zonge la bango na tatoli na kombo na Jésus ozamo longi au nom de Jésus-Christ. Père, nous voulons te dire merci. Na sambeli pour na peuple na yo. Na nyazaki condamné à sa liberté. O baloba keta okende liboso te na tatola kende liboso. Alonga bikamwe salama na kombo na Yesu. Amen. Yo zwaki libakwa kolanda biso totoni nzambe pona ngolo yo zwaki pe bawe bakokuta na biso na sima bakoyoka pe bakolanda émission yotika nzambe apambola bino soko zali na ba requête na yo koyiko tindela biso audio koyiko sala ta message na numéro na biso tokozanga pe kobondela pe ko soutenir na prière c'est le 098 87 52 183 089 42 62 716 Nazongeli 089 42 62 716 098 87 52 183 okotinde la biso barequête na yo tokozanga te kobonela nzambe pona yo tosuki lelo awa nesiko yo tokutani à la prochaine nzambe apambola bino.